Voilà. Donc nabanzi moto na moto akomaki mpe tomoni kosangisa kosangisa ezali eh, kotia biloko esika moko hein? Kotia biloko esika esika moko, kotia bato esika moko. Kotia bato esika moko hein? To toloba nini? Kotia banyama, kotia banyama esika moko. Wana nde kosangisa hein? Soki olobi neti bayebisi yo sangisa bakaye na yo, elakisi ozwi bakaye na yo otie yango esika moko. Kosangisa bakaye ezali kotia bakaye esika esika moko hein? Donc wana nini kosangisa. Soki balobi na yo eh, sangisa makala, ezali kotia makala esika esika moko. Wana nde yango tobengi na lingala kosangisa. Tolobaki na français babengaka yango mélanger. Hein? Na français balobi mélanger. Na chimie ezali na ntina mingi ntango bayebisi yo sangisa ou mélange, elakisi tia esika moko. Ozwi yango nyonso otie yango esika moko. So balobi na yo me, sangisa mai na sukali, ozwi mai otie, ozwi sukali obakisi, osangisi. Wana eza kosangisa. To babi na yo zwa mai na mabanga sangisa, ozwi mai otie, ozwi mabanga otie, ezali esika moko. Wana kosangisa. Soki ozwi mabanga na mai obakisi mabanga osangisi, ozwi mai obakisi makala osangisi, elingi obake makala na mai eza esika moko. Wana kosangisa. Sikoyo kosangana eza nini? Tokomona pe kosangana soki ezali nini. Donc verbe ya mibale tokoyekola oyo touti tokanisa ya nini? Kosangana. Ok, donc kosangana. Kosangana ezali biloko etiami esika moko hein? Pe biloko yango, biloko yango ekomi komonana, ekomi komonana lokola eloko eloko moko hein? Wana nde babengi kosangana. Elingi koloba soki ozwi ndakisa mai obakisi sukali na nsima obaloli yango hein? Obaloli, tokomona nini? Sukali esali lokola ebungi, sukali ebungi na kati ya mai. Tokomi na nini? Tokomi na mai ya lobo. Eh? Oyo tobenga mai ya lobo, elingo ba mai ya sukali. Donc ekomi kaka mai, kasi mai yango soki omeli yango eza sulu kwa mai te, ekomi sukali. Kasi sukali mpe ozomona yango susu te. Kasi bango mibale baza wana, mai na sukali. Toloba nini? Mai na sukali esangani. Liboso yo osangisi mai na sukali, mais tozomona lere mosusu sukali eza na se, hein? Mai eza likolo, sukali edindi, wana osangisi. Ntango tolobaki sukali na mai esangani, elingi obaki ekomi komonana kaka lokola eloko moko, mai ya sukali. Wana nde babengi kosangana. Na français balobi se mélanger. Donc l'eau et le sucre se sont mélangés, hein? Esangani wana kosangana, hein? Donc mai na mungwa, soki ozwi mungwa otie na biloko, omona mungwa esali lokola ebungi, elingi koba mai na mungwa esangani. Kasi bato balambaka bayebi, soki ozwi mafuta obakisi na mai, ata obalosi obalusi osangisi, kasi ekosangana te. Mpo nini? Mai na mafuta esanganaka te. Ekosenga tokomona nsima ndenge nini ya kosala mpona kokomisa yango esika moko. Kasi omoni wana mai, osangisi mai na mafuta, kasi mai na mafuta esangani te. Moni bokeseni ezali kati kosangana na kosangisa, eza biloko mibale. Donc ebandaka na kosangisa, ekoki kokende na kosangana. Mai na sukali ekosangana, mai na mafuta ekosangana te. Wana kosangana. Sikoyo verbe mosusu tokomona ezali nini? Kobongola.